teya mwana na ye omoni roboti mwana mobali teya mwana na yo akana koskroka bana basi oya skroka butu mo abima na via mwana nga OK mama na via mwana nga abima parce que to bana kokanga yo to kanga poli na oyo na ye bilele wana est-ce que c'est nani makama on a comprendre ya no longo je ya comme ça escroc que mwana nga mwasi au moins il a boti palmiche yo kanga mama ndena olopa on ndena boti palmiche za ndenga za fini maman palmiche oui bien ye do yo pes croire maman yo pes croire maman au moins ayebi na ye donc palmiche ya awa donc maman na bien lip Senga, bonjour. Responsable de Nazar. Azanda. Porte na bino apion. Obi porte na bino. Vous son petit là. Ya. Comment on doit sous les arbres de mine. Maman oui. Maman to so lukao. Maman. Beko kota te. To pe ko bimate. Na otuna bilele nena. Bilele mwana nga. Ah bon mwana yo. Mwana bilele. Mwana yo. Bimsela nga no naza besoin. Maman. Ya bilele ngwa zapi. Non, vanda te. Ye maman. Non, vanda te ate ya mwana na ye. Raph Ngindu, le présentateur la force créative Congo Promo. Bogotosa la force militaire na Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo tv5.com. Raph Ngindu, Congo Promo Nde. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Malala et parole du maître. Piccolo Congo Promo Nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui torcos net na film. Congo Promo babunda na nango. Raph Ngindu. Congo Promo. What a plus, what a boss life. Congo Promo TV, Raph Ngindu #1.
teya mwana na ye omoni roboti mwana mobali teya mwana na yo akana koskokaka bana basi oyo askokaka butu moi abima na via mwana nanga ok mama na via mwana nanga abima parce que tobanda kokanga yo tokangi poli na oyo na ye bilele wana est-ce que c'est nani makambo on a comprendre ya no longo je ya comme sur escroc est-ce que moi nanga mwasi au moins na boti palmiche yo kanga mama ndena olo na ndena boti palmiche za ndenga za fini maman palmiche oui bilo ye de yo pes croire maman de pes croire maman au moins ayebi na ye donc palmiche ya awa donc maman oui elle est pas moi papa maman papa ozwa na wote tioki na kiti sika koli bo mapapa na kabela ke yango na makola mabo kilongo mabo kilo elenge omona vela malini na moyo omona na sa moyo na otambola toti ko luka mbongo totambola pona luka mbongo vai na malili mona musala na yo pa misina ke kuna azweli bino ndukele ko pesa mama keba nanga mama keba nanga yi keba nanga mama na kanda makasi omona viona e ko monga liko na kufi maloba malembe ya ba bidele yo loba te juste pour tout le monde habiller comme azate tout le monde yo maman tous on a besoin tout marteler belé pour na yo moto c'est belé pas na yo star ngo bilele ngo star ngo mukolo ko na yo ka ba makolo ka batije no buka mama ba Ronaldo babanda ka boy ba Lionel Messi be banda ka boy parce que ka kite ko mo ba joueur na biso ba pour tout trésor babanda ka boy ba ngo siko ka kite omoni siko bokane nenga tchaba bione ben équipe nationale abime héros équipe nationale wana après papa ndaye eza mbokani askoka kite ba tije mwana wana ba tije wana okolo ko na sauna yo lo che ambi o sal contrat na mbi na ajo okay so poli makasi e funa kanyalo ni na yo ngapela kangelo yo sabo ko ba o jima na kategori mbana ngo zati moi c'est sûr que ça va kolanda ete toko beta ya na ye kani pe azaka boya koma jouer nga na banga pona mwana ngate mama pa bilele na kota nyoso bozui ka bozui kendo kanga porte bozui aveya bokotiti mwana mwasi na esi mwana lingi mwana na mwasi mama pe yenu se bomoni aye boyambini ye po awela mno bloko mama nga ba finga ngata kibukagela na porte bozi papa bato tiki na wala tango sute makamba soli baba mo yo mtolata kango bongo so sakena ko kata tango siko bose sanga baje azo sekisa nga ngwenya ngo bafinga Merci, chers amis internautes qui nous suivez de partout dans le monde. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous me suivez. C'est www.congo promo TV dans votre émission En Savoir Plus. Émission d'Abino Ezaka présentée par votre humble servante Pamiche Aya, qui est la fille au Bosier double star. Deux fois Babouya Bassamba, je suis Pamiche Aya, qui est la fille au Bosier. Émission d'Abino Ezaka socio-culturelle. Bino Boebi, émission d'Abino Savoir Plus. Mais c'est dans le coup de bino wapi bipai ba besoin de bino ezalaka wapi bipai ba poster na bino elalaka place ba news eza place ba actualité ezali yango nde makambo lelo naza na lemba wapi bipai émission oyo En Savoir Plus etamboli inde koya koluka nani koya koluka moko ya bastar na bino moko ya oyo asepelisa bino aleka a joie na kombo ya Zidane. Nabi ke bafani no so basepeli waouh Zidane, je l'aime beaucoup Zidane nalinga keminge mais avant to fungola to mona Zidane na ko bossa na te ko pesa nano muta accompagner babi ingénieur Amaele professeur ya ba cameraman Cédric Bakamana misape ya talo ya ko pesa cours na ba cameraman nyoso et puis à mon boss Rafingindu papa malamu musika kuna na Boston et puis na bossanité mon cordon Serge Piana là je vois mon DT Christian Mbouye et puis na bosanité babi mutaka moko na Turquie wana garçon mo ya bogar même te mamalam gentil belé bogali bongongo potina lati makasi be c'est grâce
ya Bogali Bongongo. Merci. Ndeka na yebiseki bino nazana Zidane Oboyebi. So nabi a joie ezola sadaka que Zidane azanani aza moyembi te, Zidane aza joueur te, celui joueuse te, Zidane azali moko ya bae bato basepelisa bino nanzela ya cinéma to nanzela ya théâtre. Oh déjà nazana awa déjà Cédric bakama na soko sanga plaisir. Zidane bonjour. Bonjour Palmise. Déjà va tokota na mamna biswa lelo tonto solola lilo bana bafana nyonso o batala ka o basepelaka na yo olo bana bangoni bazolanda yo. Bafana nyonso ka dans le monde entier que na linga bon minde bon balinga nga mingi. Ouais, le bezaka yangwana naza de retour au pays. Donc voilà quoi. Naza nga bien, santé naza bien important. Ça bien important Zidane avant to kota to eba Zidane retour au pays Zidane netka babi kin oza sous troté Zidane mingi libanda mais avant to kota la masolo na nyoso nabi ke papa moko mama moko sœur moko azolanda biso malobi netka bosani Zidane ngo azananyo Zidane ya ukimanga Zidane ko ba parcours na yo Zidane azanani Zidane banda wapi na ndeko azolanda biso ayeba Zidane qui est Zidane. Parmi le parcours nanga exemple la mingité mais ba neze belé parce que na evra trop na groupe ya ba fana théâtre ya Tito Pika Jolas na Adi Muzuri bango babimisanga donc na sala ke na utana école ya Tito Pika après na ko koma na Kilimanjaro donc Kilimanjaro on déplace na evra qui makasi au monde entier et découvrir Zidane et na Kilimanjaro après tout ça na super Kilima. Donc voilà, par contre, on a été après super Kilima, mais voilà, on a banzondi, on a par-ci par-là, on a mon kaka. Donc dans les cas de groupe et belé, on a un peu patiente. Dans les cas de groupe et belé, mais on a sali bané belé, mais on a groupe mouké. Ané belé, on a groupe mouké, Zidane, Leloza Zidane, et pas Tito, président Tito, et puis nous tangi banzondi, on a banini. Est-ce que Zidane lelo to baka Zidane moko azaka Zidane ba njonzi ou Zidane azape na groupe na ye Zidane azape na adresse ou soit soza groupe T mais aux présidente ou bien aux place mo au évoluer kakuna ou comment. Oui, Zidane na groupe na ye groupe d'accompagnement na Ezali ou na groupe Zida Show bazali. Oui, groupe d'accompagnement na nga bazali. Donc baza indépendante mais baza ba soda na nga o bazalaka malgré na tika bango libre mais bazalaka wana pona nga bazelanga donc ce musala ezali na rassembler bango to jouer et puis voilà to présenter musala na biso to sala donc c'est ça mais bazate bazo evre na ba groupe ba tumsu non ngai na elo nge comme ça pona na théâtre to kaminge lo kongo te que acteur na yo ou actrice na yo azala indépendant et choses en posa na ka obengiye tandis que MC akinda tourner na banina non le monde évolue ngai eza lokola ngamna ezanga na format bango donc ngamna format bango baza ba produit na nga na format bango na msala donc eza bongo neti ngai lelo papa na nga Tito so na papa na nga Di Muzuri so ba bengi nga même naza ya kolala il faut na lamukana ki osa msala donc c'est ça baza ndengwana donc ngai kwa na formation moko ya bien bango pe bazona bango na isa bango boza libre na kanga bango te mais si on a besoin de ça, on a besoin de se mettre d'accord, de répéter, maman, tu sais, ça, on a besoin. S'il faut te répéter 2 mois, tu répéter 2 mois. S'il faut te répéter 1 semaine, tu répéter 1 semaine, tu jouer, donc ainsi de suite. Tout ça, ouais, voilà. Zidane, mutakala na monde oyo, na monde de théâtre, au cours de ce bateau, vous savez combien de temps dans le monde? Ouais, dans le monde théâtre, on a 22 ans, parce que les bandes qui sont trop jeunes. Trop jeune. Ça déjà 22 ans dans le monde de théâtre. On a depuis le groupe Papa Kanza, to bimate, donc to kendaka, to répétaka, to zaya ba natama la l'aise, bangwasa, ba Richard Mukoko, donc le bat na panzana, to bana répéter, to kendaka, to répéter à la crèche. To répétaka na la crèche, to répétaka kaka. To les caractères na télé monter, to répéter na bisoka. Donc à la fin, tu as une solution na sur nanga ma signature jouera pas sans souci. Tu as une solution ya ko look espace parce que ne peut évoluer, mais tu as maintenant na groupe ba fana théâtre ya Tito Pika Jolas na Adi Muzuri voilà. Voilà
nazo rappeler bino za Zidane oyo batebele baebi a joie na Super Kilima na Kilimanjaro pas ya président Tito et puis non Tito eza ba fan théâtre Kilimanjaro ezaki ya Placide Mongwele na Hermène Kaba oyo bakabonaka oui après ton bakaboni Super Kilima ya Hermène Kaba donc on a œuvre kuna ouais merci Zidane okoyebisa biso ba génération eza nani na théâtre sali 22 okuta banani et puis na théâtre apport no eza nini na théâtre apport nanga ezali na yana système o na lingaka o na zaka leze ezanga sala nga bien so na jouer maman ya ndako maman responsable femme d'affaires donc na pesaka oyo bango baza o babasi wana bazalaka na pesa o basi wana bazala pour que basi o bazalaka na ben bazalaka na bonga eza rôle mais basi on a vie normale bazala bongo basi comporta ndenge Zidane azalaka na ba rôle na ye wana ya bien o ezala ke maman ndako a se respecter ndenge nini maman ndako il faut attendre nini maman est responsable femme mariée femme responsable il faut attendre nini donc voilà quoi eza pas on ngelonga na mema yango wana na ngate na salle lo mo boneti parce que tout ça théâtre sokoza moi sandako olati ba doni otiki banini mais ozo jouer femme responsable non c'est pas et arrive à peu moko pona payroll Zidane sepela na rôle mobo nde olutu koloba ngano sepano ka mabozi jouer kaka mama ya ndako opona ba rôle to so apesi Zidane et pas vient ngai major Zolo msabi Zidane la table au mois mikuse au jouer Chelsea au jouer moi Libanda est-ce que c'est pour ça Zidane to bon comme naza artiste naza soda so ba pesinga rôle na oboyate mais est-ce que c'est na jouer mais ngai mo c'est pesa ngati de moi-même non et c'est pesa ngati mais za musala ya musala yango tozo vivre bana bazo vivre nango autant que ça bana nango donc moi ko boyeza za musala et puis na artiste ate pour nous jouer rôle mon non na jouer nyonso na jouer mona musala na jouer moi c'est pauvre na jouer peu moi c'est kutu ya pauvre ya basse classe wana penza na sala yango peut très bien na jouer peu fille grande fille na sala yango peut très bien sauf que na lingaka rôle oyo et tchaka l'aise pour na bien habillé na se couvrir quoi yango ne rôle ne tchanga l'aise est-ce que Libanda po ou la traper 42 ou la na barol na wana Libanda po la tra bon Zidane la tra Azmi Zipaka la tra descendant mais oui pourquoi pas oui pourquoi pas bon na scène au ça lo musu na bon montezo musu bien que la personne a personnage c'est deux choses différentes mais il faut kaka o ça l'effort que bato ba mona parce que okutana na banzela bo okutana na ba place tozalaka tozapeka ba place publique bo okutana Kinshasa on ka yango yo na place on tokena ka yango ba fana on peka bango nzamba pesa so respiration nzamba zo pesa biso opportunité et bato Libanda vraiment ba sunga biso ba communauté congolaise quoi vraiment ba makasi ba sunga biso preuve en est que tant moi makambo ça ki moi boye biso pe to sali boye donc le quoi to zongani ngai lo na osenga merci na nzambe parce que to zongani na bande na biso Libanda donc merci vraiment les besoins si moté masima to zongani c'est ça boye de biso ka to évoluer ta bamboka musu ba oyaka ba oleka biso donc to évoluer na ba matériel bamrabila mbeza na ngoma soto so leka na biso ba niveau de bosala rabiso to zala mais to ko za muna mtu azana na matosi na ye akoye bandeni na ko évoluer moni ba chaîne de komi boche moi YouTube to za la page du jour au jour donc c'est bon na kene pe na travailler kuna Pointe Noire na ces deux films hein moko na tchaki quelque part na chaîne moko aka et biso ba congolais kaka yami balé pe na ye na ngona chepe quelque part et bima ba omona kaka donc to zalaka à la page pour que cinéma évolue to bima travailler tout ça peine bamboka msupe zo sala pourquoi pas biso mais ngwana ndete problème na bino Zidane est-ce que to tikala kaka na ba théâtre oyo bato bakomo lemba bino neti ba makelele neti trop de ba bange belé particulièrement na ba fan na nga ya Zidane bochanga na ba prière za pour ça na biso et baby nango mnamte comme ça etiki théâtre comme ça ba calcul donc mathématique et kotina na théâtre ce que vous zoate oluki ndeni okosala oya na place publique pour baby ça comme mutu pozo na ombongo donc voilà c'est ça ainsi va la vie donc on a nzambe na bango
mpona bambote naopesa docteur Lami na Kapushkop ebunga Saule Cap mpesa mbote ebele Yannick Bakupa mbote ebele Sele Omukuna eyope angwana Francis Bokambwa Nene Bokambwa Yakali Bokambwa Jeanne Badjoko Maman Isaac na Londres Tanti Élisée Pita na Strasbourg ma maman chérie na peso mbote ebele. Donc merci bafan nanga tout au baza musika au baza pembe nanga na kini par l'Europe de l'Asie de l'Amérique de l'Océanie na peso no bambote ebele bobanga na bino te nzambe nde mokonzi muta bundela biso koleka nzambe azana ete do ba loba mabe ba kuto nango te nzambe ndako bundela o. Bonjour. Responsable Lazare. Azanda. Porte Nabino wapi? Wapi porte Nabino? Vous êtes Comment on doit sous les arbres de Gamine? Eh, nous allons finir le pas. Maman. Maman est. Oui. Maman, tu es où? Maman, tu es où? Tu es où? Non, tu n'as pas bilé. Ah bon, moi là yo. Moi là bilé. Moi là yo. Bim c'est là que nous avons besoin. Maman. Eh, bilé là moi zap. Non, vendre thé. Non, vendre thé, athé ya mwana na ye. Athé ya mwana na ye. Au moins le robot timon la mobile. Thé ya mwana na yo. Akana ko skroka ka bala basi oya skroka ka butu mo abi mana via mwana nga. OK? Eh maman. Na via mwana nga abima parce que to bana ko kanga yo. To kanga poli na oyo. Na ye bilele wana. Est-ce que c'est un anime comme on a compris? Il y a un longue jeu comme monsieur escroc. Est-ce que moi na nga mwasi? Au moins il y a la boti palmiche. Yo kanga maman de no lo. On dit na boti palmiche za ndenga za fini. Eh maman palmiche. Ah oui bilo ye. Do yo pes croire maman. Yo pes croire maman. Au moins ayi bina ye. Donc palmiche ya ga awa. Donc maman. Abi elle lip top. Moi papa. Moi papa. Maman il papa ozua. Na wote tiloki. Na kiti sika koli bo mapapa na kabela ke yango. Na makola mabo kilongo, mabo kilo. Elenge. O mona va na malini na moyo, mona na sa moyo. Na otambola. Toti ko lukambo, to tambola pona lukambo vai na malili, mona musala na yo pa misina ke kuna azweli bino ndukele ko pesa mama ke bananga. Mama ke bananga yi. Ke bananga mama, na na kanda makasi. O mona viona, e ko monga liko na kufi. Maloba malembe. Tiki ya bidele. Yo loba te. Bidele to te. Yo ko meka. Yo ko meka. Yo beta ko do bidele. Yo ko manga te. Ngula beta na le tilo bo se ko sanga lote. On sanga lote. Oh. Mama bidele bo na ngana. Mais juste pour tout le monde bilé comme zaté tout le monde yo maman tous on a besoin tout le télé bilé pour la yo moto c'est bilé pas na yo star mo bilé ngo star ngo mukolo mo na yo ka ba na koloka ba tige na obuka ngo mama ba Ronaldo ba banda ka boy ba Lionel Messi be banda ka boy parce ko ka kité ko mo ba joueur na biso ba putu trezo ba banda ka boy ba mo ko ka kité komoni siko ba je bokale nenga tia ba biwa ne be équipe nationale abime héros na équipe nationale wana après papa ndaye ezambokani asko ka kité ba tige mo no wana ba tige wana o ko ko na sa na yo lo ko ti ambi o sa contrat na mbi na ajo yo OK ça folie ma casse il faut la gagner au niveau ngapela kangelo oui ça bon OK pas au niveau na kategori mbana ngo zati obika kata mapeyo kata mbi mbana zati moi c'est sûr que ça va faire kolanda ete to beta ya na ye kani pe azaka ka boya koma jouer ngana banga pona mwana ngate mama po bile na kota nyoso bozui to bozui kendo kanga po bozui azoya bokotiti mwana mosina esi mona lingi pona na mwasi mama pe yenu mtoko moni aye oyambili ko awera mno bloko ya kinda bini
Maman, nga ba finga ngata. Kila n'importe quoi. Vous papa ba to tiki. Na ona tango souter makambo solo. Papa mo. Yom to la ta kango. Bongo so sakana ko kata kata ngo siko. Sa saka ba je. Azo sekisa nga ngwenya, ba finga bi.